Banakine, Banakine, Banakine. Fukuye bango na bato bakangi. O bazo mema bato, bazo enlever bato. Boye ba bien. La police a la kisinyo sote po akoko la kisape nyo sote ndenge banquete ezalaka po continuer banquete. Mais alors, le kolezana Kinshasa, le kolezana Afrique, le kolezana tiers monde, so ki pe boye bi nyo sote wana di kam. Par exemple, bato basom bango, bangonde bato danger, po o bakangi bazali bato basalaka sale boulot. Eza sale boulot. Bolanda ngai naloba na bino bien. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote barando na barandone. Mbote batoyo balinga karando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Honorine, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko ezalaka boye. Moutou a kosomba biloko deja. Azana contact n'étranger. Donc moutou azana contact n'étranger. Na bato ba kopesa mbongo yebele. Donc aza homme d'affaires na kata ba Kongo na bino. Siko makambango lo kole zali. Bato ba lokufa. Eza commerce ba kwangate ya bakayabute. Moutou wana faza la sous na simanay puissant. Donc, na bande li bien. Fwaza la moutoubo azana armée, azana la police, azana gouvernement. Bongo. Bozo asuzo pa mousuzo te. Bo lukate o homme d'affaires mongo te. Sobo luka homme d'affaires eningolo ba. Ndeko naye, mobali naye, to mwasi naye. Po mouta koko sa ba commerce wako zape mwana mwasi. Wana bobo sana te. Pobo zote la tamo so bana mibali kaka te. Ekoko zala mwana mwasi. Ekoko zala mwana mobali. Donc, wane zetap ya likolo. Me likolo makasi pe kaka te. Parce que ele kaka na aéroport. Na aéroport tango yo voyajaka. Webine ba kontrola kano. Ba conteneur et le mwaka pa Afrique ke neke poto. Me biloko wana e ke neke na conteneur te. E ke neke na condition a bien, na avion. Surtout na asile ke neke na jet privé. To avion a loué ya cargo. Wana so ba memi bana ya mibimba. So na lobi bana mibimba. Bo mona awa balakisango na TV 5. Président ya Tchad yemoko atelema liboso. Bakangi avion e wuti Espagne. Ezo kende a destination Espagne. Na bana mike na kati avion ya cargo. Bana ba vandi dokola ba marchandise. Bango ba lobi bazo dopte bana wana. Bakanga balakisango na television. Ya mundele pe. Po président ya Tchadi moto atie ba cameraman de football ak sanga. Bo bomba ningini. Po oya sala ngwa za président. Avion wa kanyango na mboka na ye. Donc communication pe ko kende kaka. Yango ba chango na internet. Po soke zagi présidente. Andima. Présidente mutakangagi. La police mutakangagi. Le président yaki po tchango poa. Po ba journaliste, bo la kisango pe anaba TV na bino, ya poto. Si ma biso public, to jere. Alors bandeko, oya biso, président,
azala na makambo wana te. Oui, bandeko, po bato bazo sala makambo yo, ba yebi tina bazo sala. Surtout bazo sala, po tomona pe président, tala insécurité kote libiso, n'élection to to vote ode. Po bato wana, bako go zala pe, ba uti na konta Rwanda, ah oui, ba uti pe konta Uganda, ba yepe po ba bebi sélection. Tout est possible. Yango président Goutou. Po meko lobane teke. Insécurité à Zokogarien. Tout d'abord, total na ba télévision à Poto. Li kamboitali sécurité na finance. E zala ki na maboko ya minorité. Donc, minorité moutba jeraga yango. Yango toza na ba infiltré belé na armée. Na la police. Na gouvernement d'accord. Alors bandeko, tozo le bela politique te. Tozo le bela ba vie na biso, na bandeko na biso. Surtout bana changu bo fungu na biso. Bo yoki na bato bakangika na sikoyo. Mwana changu azaka na moko, mwana masina, imbécile lokena ko sani ni kuna. Bandeko, so bo ebi kombo na ipa pesa kiwana. Bo kende buka ndaku na bango. Alors bandeko, oyoki bana barumbu, bana lingwala baleke bele, c'est normal na bandade. Pourquoi baleke bele? Parce que batoyo, bazo tinga bango, bazali ba mikonzi, bazana gouvernement, bazaba policier, tona armée, ezala bavanda na Lubumbashi, ezala bavanda na Goma. Eza la bazali ba mikonji ya bopitalo to aguna. Boza na wuna kinchasa. Alor. Milie ba kukotambula. Nantimite za changu. Milie ba kukotambula mingi. Na mibali ba kuzwa. Na basi eza lingwala. Bangomo ba kuzwa na Gombe. Ba kuzwa na. Ba kote na bido shiki bo yebika. Me milie ba kukotambula ya mwana. Bandal. Milie pe ba kusana batu na bango, Bandal, Lingwala, Barumbu, Kasavubu. Alor, a partir na milie wana, batu mususunde, bako sala, ba zwa azwa mutu moko. Boyoki waza chef mususu na taxi, asala na vonda kom. Bo kompran, e kriminelo ya bumaga batu, ba teka biloko nzoto, asala na vunda kop, na bisika moko e strategik, e la ksinin. Bo keba, e koko zala ye mutaba na okabula mitakala na bilo, na lubaga na bilo biye, na repeta ango pe biye. Gisele Mfui, akozo mitakala na ye, atinele mobali na ye, oya Senegale soki ya nani. Me, telefoni soko tindi mesaji, et sota gambala moko te na telephone wana. E koleka na Vodacom. Donc ngane na zaliawa. Se Carmen Odia atindelinga mutakala. Kom mazali motema nanga ona kobala. Donc e koyambala mo pananga ite. E koleka na compagnie telephone o yafuta. Tamo ye pananga ipe. E koleka na compagnie telephone o yungana. Donc, ma image est vraiment claire. Na zolo banabino, na théorite, ponga na salango. Na kena kompani oyo, ekipa mamba telefone nangai. Na lobi, batia. Ezaki makamona wesplike binote. Donc, na kosa binote, na boordinate na kompani wana. Na bato na sowana bango na banoyo kabango biente. Na ordinateur wana. Modele zoloba, son ki toko, etanke laza pembe nangote, nga nazo so wana mutu mususu menazoka deja, na mwa distance. Ba foto, wo koloba kotute. Do, ebi magana seconde, meto lobe la wana te. Muta bongo, so ba zwaye, atiki musani na Vodacom, toa kontina gose jame, pe bazanga komela ba champagne tena ba boîte. Alors soki bato basala ka sale boulot
bazo engager bana wana ya ba TikTok bana wana pe ba teka molimo bazaka calme ba ke dire pe église bana wana ta musu ba mona na bango tute tang ba boma mais ba yebi ke ba boma mais bango ba occuper na bango te ni chaud ni froid ou bien tolo ba ni chaud ni froid bango ba mona ka bana te basipe autour de bala bangwana oyene na poto alo bagate menzoka mwasa babandi na simane sa bomo mwe 100 personnes bongo yo salerel somba le pango tena kombo na ye kende tourist voyage na kid abomio me oye bana te ke mta bomio o mobali nanga kende ki Congo ba leve na bi basia bongo si na limis na big sa deja batu mususu mbele si bakufa pozo ki boule deja mwa siwana bake sa ba vine batonga biloko kuna na mboka aye bakite mwa siwana ti le pa ye bakate kazali mwa sa babandi bon to continue alors bandeko sikoyo les cambozali boy c'est tout bana changu biso na changu en tout cas et loka liboso foko yebaka toza pays mususu toza na compte azayi mais toza pays na kati azayi toza neti Monaco toza bongo toza neti Honduras toza bongo toza neti bakoto ozo monanga na zo tambola na Autriche na ba Blinken wana eza pays mususu na kato Autriche bomona baliaka mbongo na Autriche bandaka na ndenge moko na tambola kuna neti kana na Autriche meza pays mususu ndenge ba mona kweli sikon changu eza pays oui mais president na biso eza china rambote alors bandeko bana changu soki bomoni kaka voiture ya bato bazwa enlever liboso bilomboko tswa bango sikoyo basanza morso baloba makambo très bien sinon te bakozwa torture ona bazwa te ava batika fufu bokomemango malembe ata 10h dita ata 24h mutakoloba zate changu tovivraka a solidarité surtout polisi akota te meme otovandaka ne balabala moko meme azala na babana biso na kanisa ba polisi ba mikonzi ya nche oboka na changu boyebi lwa ezaka na changu oyelekaka na kartier esukaka na kartier nga papa nanga ntango abetaki garde de corps ya bana mobutu garde de corps ya solo ya lokuta te abanda okengela bana mobutu na Swiss makambo esuka ye na balabala alinga kokende abenga alakisaka zaka soda alobaki yango mpe na papa na biso na kolakisa oke na zaka soda me vavandisie balobi na ye awa lwa ezalaka boye makambo esila papa na biso apesa de kazi ya biere esila na yango mpe biso mpe tobengaki toujour yaya bien sur aza mokolo me aza leki parapor na papa na biso do makambo te ke obeti militaire 40 militaire bayeli yo te lwa wana fe continuera ti lelo bazotanga bacriminel mwana ntyango abimi moko alo bana ntyango vraiment boitilize balwa oya bana ntyango ngatem na kopia bino ide boza nango tango za mwana ntyango nyonso oyebi balwa na biso oyebi ke tozalaka pays na kati ya pays
wane yebani. Oya zolo babongo mwana nchangu. Toka nino? Ok. Alo bandeko, batu oyo, bakangi, baza batu asali bulo. Batu amusala maboko, bana wana basi, bangote mutu bako longola, bilo kwa kati. Ata garsona ba ibiseke, tango yako koma, yako boma batu, po oya lobine bongo, aboma kadeja, mazo inisye enano, foko ye bango bie. Ako lobane teke, tosido bumi mutu bando boma te, ako mekane na malembe malembe, ata la modela plonje la kabatu, modela yibaka, si mama tigrad. Siko yako zalate bisewa boma kabatu, ako longo la peno wakati te, ndenga zwa antrene bongo azamu tasali bulo, fwa yekola ndenga kolimusa nzote wana, bandeko, boka ni sate bakende kunda kabangwa. Na lobi na bino bokeba. Bozoli ya bangombe ya kapela. Bo ya kapela te. Bo ya kapela. Bumona watanga bumanga mantabane wala. Bokeba kaka na bangombe. Bazoteka na marche. Pombana basho yu. Apar TikTok. Bakomo teka ngombe na wenze. Bumonika ya karara. Alobi po atangaka. Alobi po avuajaka. Avuajaka te. Ezande, posomba ka misuni ya batu. Bandeko, misuni ya batu. Ekoka na ngombe. Bango mungu bazuli ya ngombe mikolote. Makoma kulia kaka. Makaroni spaghetti. Balia kasua ngote bango. Alo bandeko, bozo ango oserie. Tango bazana bezo ambongwe bele, donk batu bele pe baobom. En plus, foko yeba, bazo sombango sierite. Na kacha Kongo, eko chila bango mbongo, batasali bulo wana, membongo amuke. Bame laka ba champagne, bakini kena babwati. Po parti na parti feko chambongo. Mutasali bulo, fozo ambongo nae, oba levele ba. Bato bako kanga kuna, bazipe mbongo na bango. Mutu ako ya, aza doktere, ayebi makambo. Iye mutako longo lango. Don, po wane za diamasi koyo, oba nango posa. Don, mutako ya, oba longo lango, ako ya peana voitir, ya propre. Tout d'abord, kote bakangi batu wana, ba voisin tu bovanda wakuna, Bota la ba voiture te bandako ya wana ya propre. Eza la mwana mwasi, eza la mubali. Eza la mundele, eza la mutumindu. Eza la indie, eza la chinois. Bota la bilongi na bango bien, bango wana nde. Bayaka kolongo lango. Fwaza la mayele. Atanga très bien. Po ebe bate. Po musala wana tango esalami bele bongo. E salami pona diama wane ya na nzoto wa mutu. Alor, soki kaka ba longoli yango, mabe, makamutwe bebi, eloko te koti. Mutu wa bimisa imbongo, ako silika. Kopi pe, e sili, asanze batu. Donk, mutu wa yaka penza, dokter bien diplome. Eko zape dokter nza dirutete, loko la mouna nagate. Bon, eza yete. Na lobiga ga, exemple. Me, egoza ape, docteur moko, ya kongole, oboye bi mingi. Po mouti soa zo bombama mingi pe, eza likamu. Po docteur da, nza di tete, a bombama. E koko zala, denge pe na zo loba. Bo pital, paseke, banda 2020, maladu e bima, bo topse zala ga susute. Orke na bo topse wana, Baba nako profite ba zwa bilo kwa kati, legali ma, nanenga bie. Poso wazangi $100, ba utetote. Soko kufi, bazo wale lombangu. Setu mbangu bacha wana pio, papa garde bilo kwa wana. Mbangu, otopsi, otopsi kutakashere, ke $100 oyo zanga ipona kufutopitale.
Autopsie coûtera cher. Koleka moi sur Azobota. Mais basi bakanga man hôpital, ba foutra mouta foutra bon bon wazate. Soko fouti ba bimisio. Mais koufa. Au mon autopsie à soin, mais coûtera cher. Alors, banda 2020, ma pambolia yama, et ya, ponga na robenga ma pambolia. Po batu koufa na maladie wana, na Congo, baza penzate. Loba et trikai. Mais ebiki sa siko batu, ato koufi. Mais bon, balongo le bilo wakati, ou bien, bako bon mopé nan koua. Mama chakwa koufa kaka. Na longo la 3000 ouais ba longo la kopemba la mo akufa enquête ni ne osala makuna hôpital amunene kitoko ba foute la bangu tukuna sécurité médicale alors mais autopsie et mama topte mama chapo autopsie azwa kyango ya sir ya mobimba na suki na tena zo continuer. Alors, bandeko, le col à maladie ane ya koro koro, mouta koufi mbala moko, bouke kundaye. Ba simba moutou, ba simba mapeka, ba lela. Bozui, et sala mapeka anakini te partout. Si ba kote ba bitumbe zali. Ba kamboute keo ba touma koufi na beni, bocha bango kuna. Botopsi, te! Bato wakomo banga, ba maladi wala, kokunda. Me krize ye bandeko, krize ye, na bilo kwa kati. Biso pena poto wa, ba liste da tante tonda, tozo zela ka bilo kwa kati. Nanga papa robo, nazo zela pe. Alo bandeko, siko yo, bilo kwa na ba wele la kananenga kusakana te, poso ba wele la kate. Mais docteur Insa a tika bisote pour docteur Insa azaki na mbongo ya kufuta na poto pour batia yango mais faut qu'il ait une liste d'attente ou bien une assurance et hôpital privé alors bandeko assurance hôpital privé et ça différa na biloko mususu yo moko kufuta disu na mbongo. Il y a un monde à Moutata na poto, a fouti pe traitement 1 million. Alors, bandeko, il y a l'ikambako sekate et zande l'ikambo. Il y a ko luka ko yeba, se to binoba oyo bozo mona bato bazo kanga. Babi sikango laboratoire wane zalaka. Babi sika ba vande ki bele neti na jebe. Bo bandina na general ye moko. Na katza bakangie pe. So bakangie te. Bino, bolu ka mwebo kangaye. So bo mwoni mwebo kangaye te. Alor, bo tiki se fufu. Ko tiki sa moto fufu, ekipaka te aza la general, to tambula na bagarde. Eza toujou na mwoyen. Gante mwona wala kisa binongo. E pi kote kuna, atuka na tanga ngo bien. Bano na sala ngo te. Me na tanga ngo penza bien a letre. Boye ba bien. Gaza na ba master, na bato, na koli na bango. Bango pe batanga koleka. Me na modela kongote, na modela poto. Alo bandeko. General za voisin na yo. Voisin na yo wana, batu bayaka wana boye bagate. Bayeko kanga batu, ebele bavanda kawana. Bakoti na lupangu koto yo, nzoke za lupangu moko pena general. Alo general. Babke na ye te tomo niye wanate. So babke na ye, ata zongi, binobo tala ye, batu tu babandako ya wana, tu le vwati tu, kolongola moko te na ye mwana, nena ye mwasi na ye, na ye bakuzini na ye, bo kontrola kabango botala. Bo luka ba dokter, ezate so waza dokter ya alak na makabwana, me bo luka bo ye batu, neto zo tungu la mwana, basalite bimala libomo. Bo pirije via general. Ya mutu toere na lupangu wana. Na batu tu babanda waya wana. Alors, bo developi ba yide binomoko. Antuka bandeko.
soki bino tiki sabango fufute bango bako tiki sabino fufute eza clair et net 10 millions de personnes na kata capital bozobanga bato bozobanga kisangite ba théoriser 10 millions de personnes bozana problème bana changu na ebi bino boza théoriser te mais bon voir de la paix qui dit ba kolo. Alors, vous utilisez ma loi na biso, vous utilisez ma comportement na biso. Biso na poto to ligu to mona ka tchambu za na kaka. Elonga ba miyibi. Elonga ba miyibi. Doki, ekobise, kintumbise. Eloko moko te na tchangu e shanzaka. Na sap, to za la rapeka gano, to zali. Na ba pousse, tozala kapeka gano, tozali. Na kokombo na bandako abatu, kozala boy, tozaka gano, tozali. Na kozala pena arme, tozaka gano, tozali. Bami konzi, tozapeka gano, tozali. Batambongo, tozapeka gano, tozali. Alors, na republik, tozala makambu tu. Batela biso peso su kingakati, shina rambo azala gana. Don't mwana changu. Alors, na République na biso ya changu makambo yo na ebi bozongo seriété bozozongo o sérieux kutu atanga na lobité bozoki ngo sérieux mais na zo lobali susu bobo yeba ki na poto awa tozana besoin na posa atabino tokomona bino te mosala bosali mais tokomona balokoti balokoti na bakwa rouge mes sincères condoléances bon ga papa robo na sukisiawa bo tika la malamu e ciao dans la commune de Kalam monsieur Celeste Aveni Balari numéro 39 quartier Adula dans la commune de Bangalou toi Jusi Mabiala Simi Emma domicilé sur l'avenir, Kimbondo numéro 333, quartier Lingwala, dans la commune de Bandalungo. 4. Mangina Etope Hervé, frère du deuxième cité, domicilé sur l'avenir Malari numéro 39, quartier Adula, dans la commune de Bandalungo. Simba Ibangouli Bébéni, domicilé sur l'avenue Mafouta, numéro 39, quartier d'Ipia, commune de Bumbu. 6. Toumba Gongolo Honoré, domicilé sur Tinel, du 7e rue, quartier industriel, dans la commune de Limété. Okanda Inoumi San, domicilé sur l'avenue Lubaki, numéro 617, quartier Lumumba, dans la commune de Ligua. Nyati Mambundi Chan, alias Fashion, c'est le 7 de vente. Domicilé sur l'avenue Aigle, numéro 1, quartier Jamaïque, dans la commune de Kitambo, excellence liée dans Ngonga Yakri, à la Kakamende et mademoiselle Lebeni Yabuila Riana, domicilé sur l'avenue Kimbondo, quartier Mumba, Mula, à la commune de Bandalou. Mademoiselle Makwa Reda Telema, domicilé sur l'avenue Inga, quartier Moula, dans la commune de Bandalou. En effet, Lissandi Makissa Chistin Telema. Domicilé sur l'avenue Kilosa, numéro 36,
quartier Mouzindo, dans la commune de Barumbu. 3. Kola Nyamusole Rachidi, vraiment. Domicilié sur l'avenir Essanza, numéro 15, quartier Kapinga, dans la commune de Barumbu. Mademoiselle Pekwa Lusala Laetitia, vraiment. Domicilié sur l'avenir Kali, numéro 29, quartier Kapinga, dans la commune de Barumbu. Mademoiselle Lofemba Bolaya Splendide, domicilié sur l'avenue Kalembelembe, numéro A20, quartier Mouzindo, dans la commune de Barumbu. Yemo Masamba, Emma, domicilié sur l'avenue Coco, numéro 6, quartier Kingabwa, dans la commune de Limete. Cette bande, la fêtière, numéro 1, à la commune de Lema. 2. Okito Kassongo Michel, Lema. Domicilié sur l'avenue Patundu, numéro 14, quartier Tsusi Bambongo, à la commune de Massina. 3. Madame Kapinga Kwana Esther, Lema. Décédé la nuit du 11 au 12 juin 2023, l'ordre 614 Dakar. Il est de la direction de génie construction au commissariat général de la police nationale congolaise. Agent de police et qui a aucun tout effet. Le 68, 842 par an. Ico, commissariat d'Ivet de Mont-Amba, précisément à l'escadron. Un joli coup de filet a été réalisé ce jeudi 29 juin 2023 par les forces armées de la République démocratique du Congo, non loin d'Ikon lieutenant-colonel Kokolo à Kinshasa. Elles viennent de mettre la main sur deux policiers au terre d'enlèvement de paisibles citoyens. Il s'agit du commissaire principal, le capitaine Ngoï Kibwe, et de l'agent Pongo Wapongo, tous de la police nationale congolaise. Ils ont été surpris en pleine action de kidnapping d'une dame par les militaires du bataillon Grand Quartier Général de l'État-Major Général de FARDC. Les deux criminels voulaient embarquer de force la victime dans leur voiture de marque IST, communément appelé Ketch, les récits des faits par la victime. C'était vers 9h, je partais pour le travail. J'étais sur mon avenir accompagné avec ma bonne parce qu'il fallait dans son bassicre na pesaye. J'ai vu derrière moi une voiture rouge. La voiture était fumée. Celui qui est habillé en blanc noir a quitté pour m'interpeller au madame Bazo Bengayo. Comme je ne connaissais pas la personne, je n'ai pas tiré attention. La bandit qu'on continue route normale. La deuxième personne est descendue dans la voiture. Aïe, yo, bazo bengayo. Maintenant, il voulait me prendre par force pour me jeter dans la ketch na bango. C'est comme ça que j'ai crié des bandits ko bendanga. C'était sur l'avenue Ongundeza dans le Macadam, par force pour bakotanga la voiture. Heureusement, j'ai crié au secours. J'étais devant la porte de l'honorable Thomas Louaka. Bagarde na yende babimi. Tant babimi na kangi bango, na bibo lâché bango, ce sont des criminels. Ils veulent me faire du mal, naebi bango te o te topé sa to kanga. Tozana document tozo luké. Bozana document kombo ya nani na kati. Ba komi ko menacer ba to ana batika ba ko tsanga na voiture na bona kende kaka. Ba me manga na ipe crime. Comme ezana na quartier nanga, j'habite quelque part. Nde ba to quartier ba ye. Naebi si bango benga ba soldat ya barrière ya kan kokolo. C'est comme ça ba onde ba ye au secours. Ba kangi bango to se retrouver en. En tout cas, vraiment je dis merci pour la FARDC, vraiment sécurité malame. Dans leur véhicule, il a été retrouvé plusieurs effets dont un pistolet GP 9 mm, des paires de ciseaux, des parfums, des drogues pour hypnotiser les victimes. Des notes de cours de l'étudiante Loussambile ont également été retrouvées. Cette arrestation fait partie d'une batterie de mesures prises par le chef d'état-major général des FARDC pour la sécurisation de la population avant, pendant et après les festivités du 30 juin 2023.
son équipe est légale, vous la. Naza la mabe, Naza impoli, Naza ndoki, Naza songi songi, Naza ilétri, Nabota bana bakizengi, son équipe est légale, vous la. Naza la mabe, Naza impoli, Naza ndoki, Naza songi songi, Naza ilétri, Nabota bana bakizengi, son équipe est légale, vous la. Naza la mabe, Naza impoli, Naza ndoki, Naza songi songi, Naza ilétri. Nabota bana bakizengi, son équipe est légale, vous la. Naza la mabe, Naza impoli, Naza ndoki, Naza songi songi, Naza ilétri. Nabota bana bakizengi. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengiakumba. Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengiakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, nous sommes Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu es un beau te belé na mon boss JP Kiyama on a nos voisins ça été donc on a quoi que les quatre ça na la petite mon boss JP Kiyama boss des boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengiakumba Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengiakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma fan nyonso ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu es un beau te belé na mon boss JP Kiyama on a nos voisins ça été donc on a quoi que les quatre ça na petite ça mon boss JP Kiyama boss des boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengiakumba TV vraiment. Bonjour bonsoir on a abonné ma fan nyonso ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss des boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu de combat, je suis vraiment un peu de zone, je suis un peu de temps, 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 Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss. La petite d'abord bonjour tu es un beau te belé na mon boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc on a quoi que les quatre ça na petite mon boss JP Kiyama boss de boss.